Ozali Nzambe oyo ayaki na lolenge bato nyonso bayelaka te. Ozali Nzambe oyo akesanaki na bato. Ondimaki yo mpe kolata nzoto ete okoma moto, bongo ozwa likambo na ngai. Tala ntina nini ngai nazali kodetola yo. Mosantu ya bato afandaka. Mbote, mbote bandeko, en tout cas bambote na bino. Oyo eza deuxième video nazosala, nabiki nakabola mpe sujet oyo ya kote. Tozongisi kaka lokumu mpa ya Nzambe mpo ye aza malamu, akumbama, asanzolama na ye na pema na souffle azopesa biso. Lokumu ezonga epai na ye. Merci bandeko na ngai. Oyo video naosala ya mibale, nakabolaki, natie sujet ya liboso elongwe, oyo ya mibale sikoyo nazosala, nasala kaka mokolo moko. Bandeko na ngai, toa na sujet moko tozolobela awa. Nazoyeba te likambo oyo ya sujet ya lelo ndenge nalobela ezokisa mitema bato te, surtout bandeko basi. Bolimbisa, ezokisa mitema na bino te. Bandeko basi, boyoka na mwa soni, toyoka mpe soni biso nyonso na bino elongo. Bandeko na biso, likambo etali bolumbu, bolumbu, nayebi te soki ekomi mode. Motu faut alakisaka bolumbu na ye na telefone. Soki ekomi mode, olingai na mobali, faut olakisaka bolumbu na yo epa mobali wana, faut otindele kaka na video soki asengi yo. Ah, bandeko na nga, boni kolata mabe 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 boye, Bamama ya biso na ntango époque wana, ntango bazokola, avant ozwa mobali babala ye, bamama biso bazala kosangisa nzoto te. Bakobima, famille ya mobali ekoyebi famille ya mwasi, bakobima, basali libala, bazwi, babali mwasi, bake na ye, mwasi akokende kosala nyonso wana na kati ya ndako ya libala na ye. Toyebi ke lelo monde ya lelo eza bongo te. Lelo monde ya lelo, toyebi ke kokokana te na oyo bamama na biso bavivre, na oyo ba baparent na biso baleki. Lelo tokomi na monde Android ya kosakana te, rapide ya makasi, nayebi. Mais bana basi, bobatela nzoto, bobatela banzoto na bino, bobatela bavie na bino. C'est trop, c'est trop, c'est trop, on est fatigué. Totala bino mingi na kati ya bavideo na bainternet. Mwana mwasi, bolinga na mobali oyo, mobali asengaki yo video, mobali asengaki yo video ya bolumbu, mobali asengaki yo video ya bolumbu. Ah, boye mobali yango mpo alinga oka afamonaka video ya bolumbu, eh? Kolinga mosusu mpe eza na esprit. Olingi kaka motu na esprit, eza kaka te ke faut mona bolumbu. So mobali oyo na abali yo te, mobali oyo olingani na ye na vie, azosengo deja bolumbu, otindeli bolumbu, non, wana na mobali te, a mobali te, suta ye kaka mbala moko. Mpo quand même faut azala na respect ya kosengo eloko wana, Na mibali oyo bozosala, bokei na baplaisir, ba na basentiment na bino, boke na yango, après bofilme, lobi otrahir moto oyo bokabolaki na ye bolingo, obimisi video na ye, otrahir ye, obimisi yango na réseaux sociaux, otrahir moto wana. Otoposo boboyani, bobebani, obimisi video na ye, ezala mwasi, ezala mobali. Ah, eloko nini toolingako bato? Omeka na kochanger ko, ekomi soni na bana tobokola na kati ya ndako. Mwana kofongola internet, okekuta basujet ya malamu malamu kaka te, ka ya bolumbu, ka ya bolumbu, ka ya bolumbu, eh? Bino mpe mibali yango, bozolinga bato, bozolinga basi, bolingi kaka ke faut bapesa bino bolumbu. Ekomi nini bapesa bino bolumbu na batelefone? Bino bato bogarda bolumbu na batelefone na bino, bomona yango nini, eh? Laissez passer obi, bomona yango ni kashe ya malamu oyo tokoma. Bandeko na ngai ya basi, botika na système, surtout bajeune, bajeune oyo baza surtout na mboka na Afrique na biso kuna na RDC. Biloko wana ezosalama mingi. Mikolo elekani ya totali ya bachroniqueuse na biso, ya bachroniqueur na biso, makambo basalaki ya buzoba, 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 buzoba na bala 2018 ya bomoni ntango internet eyindaki ya bamisusu, tokotanga bakombo na bango wana te. Bomoni ndenge eyindaki. Oyebi, natalaka bango lelo ko, ata so babeta tolo na internet, bazoloba so, nakanisi kaka image na bango wana, namona vraiment mpasi na motema. Yango nalobi, tomeka na kochanger, basi na mibali. Eza conseil à prendre, moto nyonso azwa. Eza kutu ya kobwaka te. Moto nyonso azwa. Biso nyonso tokopesa mayele, tokopesa bana mayele ndenge nini, tokoteya bana ndenge nini. Totika nini eloko oyo. Mibali bolongwa na boza procédé. Mibali boza procédé. Bolingi kosenga bato bolumbu. Mibali oyo baosalaka oyo baosalaka ba biloko ya ndenge wana ba gigolo kaka. Po mobali oyo ya malonga ya oyo aza vraiment na kimia, oyo aza na bunzambe, aosala yango te, aosenga yango te. Tant que na abali pe mutu te, aosenga yango te. So bakutana na ye na occasion nini? Bakutana na occasion na bango bakutana. Mais aosenga yango te. Asala yango pe te ka filmer po lobi akaba to po lobi abwaka yango so babebani. Yo ozo filmer mutu. Po lobi oza na oza na makanisi ke lobi so tobebani, allez nako nakobimisa video na ye. Eza gentil te. Eza gentil te. Yango bino bana basi ta bazosenga bino ba makambo wana boboya. Boboya. C'est pas dit que soki opesi ye ba video olakisi ye bulumbu na yo na video nde moto wana kolingo makasi. Non, omisambwisi. Omisambwisi mpe na ye kozala su na assurance te. Okomi keba keba ozobanga mpo mokolo ekoyinda kaka yo na ye. Ale abwakeli yango na, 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 na internet. Mokolo ekoyinda kaka abwaki yango na réseaux sociaux. Bomeka na kochanger. Na lisolo toyokaki baninga moko babebana na moninga banda kala baya kobongisa. Après sima ba trahir moninga na bango bamelisi ye masanga mpo bakosa ke moninga na bango abimaki na mobali moko boye na feti mpo sango ekende mpo mobali na ye. Bino bato bosala makambo ya ndenge wana, mpo nini bosala biloko ya ndenge wana? Mpo nini bosala biloko ya ndenge wana? Na bino mpe bato bozosala barelation na soki relation esi ebebi se ebebi. Soki relation esi ebebi, so omoni bato baesi bayaki na vie na yo, balingi batrahir deya libala na yo, baye batrahir vie na yo ya couple, libala na yo, bato wana ata lobi basengi yo pardon, bazalaka na bango lisusu na confiance te, esili mpo bamonani ke baza banguna na yo, bazala lisusu na confiance ya bato wana te. Soki oso omoni ba camarade oyo ozalaki na bango deja avant babala yo baboyi kutu fille oyo nga nazolobela nayokaki lisolo aza marie aza na mwana na ye moko baninga bandeko baninga batrahir ye parce que bacopine wana basengaki baboyi babebana na bango liboso après bacopine wana baye kosenga ye pardon bayokani mobali ya fille wana apekisi fille wana kozongela baninga wana te kozongela bacopine wana te mozongelaki bacopine wana omoni bango bacopine ya malamu bacopine yango bango nyonso baye kopiege yo lisusu batendre yo sous piège babengisi yo na feti ta makambo akesa bamelisi yo masanga badroge yo apres balongolo bilamba mpo baloba nini ke yo obimi na mobali mosusu mpo sango wana ekende mpa mobali na yo. Me tozwa mayele ko, tozwa mayele mokoni bato. So relation se esili esili, so esi ekufi se ekufi. Ata tosengani bolimbisi mpo toya bana Nzambe, tosengaka bolimbisi. Mais faut keba na keba keba kozongisa relation wana lisusu te ke okoma ekoma su makasi. Non! So mutu deja aza na intention ya odetruire bana na yo. Lobi ata olimbisi ye. Tellement makanisi na eza kaka détruire bana, akozala kaka na makanisi wana oya kaka kodétruire. Akolinga répéter, alukela yango suko système mosusu, alukela yango méthode mosusu lisusu. Abike koto lokola namekaki na réussite te, tika nazongisa relation tobongisa après na omekele na bakoto, na omekele na sens oyo. Mais faut tozala mayele. Siko ba publier yo. Hein? Chance oza mobala malamu. Chance oza mobala malamu. Ke aleki atindi baloba ke ezalaki bongo te bapesa histoire na yo ezalaki bongo te baninga nde bakopine nde bato batrahir yo bapiéger yo vraiment totika kosala na biloko tosala eza kitoko te so olingi mutu te zala ne kaka ata distance so mpe opesa no mbote te tant pis va no kaka kopesa no mpe mbote te ha so omoni opesa mbote opesi so olingi te vanda mais tika kodétruire naoloba mutu nyonso aza utile oyo Nzambe asali na kati ya mokili oyo aza utile oyo Nzambe asali na kati ya mokili oyo yo ozolinga odétruire vie ya mutu mpo ani ozolinga odétruire vie ya mutu parce que vie wana yo te moto opesi vie wana yo te moto osali yo te moto obimisi ye na mokili oyo yo te moto otie na sa mabele oyo sikoyo pourquoi yo ozolinga obebisa kaka vie na ye hein? Bato mosusu baza ndenge wana telema ye azwi te. Ye amoni nde so abebisi yo ya yo, ye nde aresir te, nde masumu. Oyoki tolela, osenga mpa Nzambe ke Nzambe, nga mpe nazoluka stabilité na nzoto na vie na nga, nalingi mpe eloko ya malamu na vie na nga, nalingi mpe boye na boye. Me ozokende suka obebisa. Me ntango ozobebisa, ozobakisa kaka mabe te. Est ce que eloko ya malamu ekoyela? Ekoyelo te. En tout cas, bandeko na, tomeka na kochanger. Eza kitoko te. Tomeka na kochanger biloko mosusu tozosala. Nazotuna, eloko nini oyo bato bale? Eloko nini bato bameli? Eloko nini? Kaka internet, kaka mpo tokomi na système Android, kaka maboko mikusa pupupupupupu, wale botindi bavideo, pupupupupu, otindi bavideo te. Moninga na ya mwasi sikoyo, kaka na bavideo yango bafilmer ye kaka na kati na bango, bazalaki misato, moko na bango azwi yango, sikoyo apublier yango. Vraiment, franchement, pourquoi, pourquoi kobebisa vie ya mwana mama boye? Mpo na nini? Mpo na nini kobebisa vie ya moninga boye? Mpo na nini? Mpo lobi yo gagner nini? So osali ndenge wana, okanzi nini? Mobali nakomi ya yo, mwana wana akomi ya yo, balingi yo, hein? Oyebi, mabala mosusu, ata oessayer, so eza ya Nzambe, Nzambe abe bato mibale baovanda, ata okeili yango na nzela bonganga, Nzambe akopermettre yo te. Mabala misusu, ata oessayer, omeki oséparer, soki ezali ke Nzambe moto apesa vie wana, apesa libala wana, Nzambe moto apambola yango, yo ata oluki na ndenge nini, Nzambe akopermettre yo, tokozwa mpe te, okozwa mpe accès ya kokɔta te mpo détruire bino. Bosakanaka na mabala, bosakanaka na mabala bino, eh? Bino makanisi mabala nyonso eza mabala ya kopanza. Oh, bolala na bino kaka mpo bolamuka na ntongo, borêver mpo epanzaka bamabala. Bato bomeka na ochanger bacaractère na bino ko. Mutu na mutu aza na ta na ye, zela ta na yo. Pourquoi ozolinga onuire kaka moninga? Ozolinga obebisa kaka vie ya moninga mpo na nini? Après kosala bongo nde esengo nini sikoyo ekotika yo na motema? Osepeli lobi masumu oyo omemi, yo oyebi yango. Mpasi oyo obakisi mpo na yo, oyebi yango. Kasi okomema fardeau ya libala oyo obebisi, okomema na ya yo na ya mwana mwasi wana. Ntango mwasi wana kolela, ntango mobali wana kolela, yo ozala na kimia te. Tomeka na kochanger, tomeka na kochanger. Eza kitoko te. Tozolinga odétruire bavie ya bato kwani? Otala koto mibali bakomi procéder, osengaka bulumbu, bulumbu, bulumbu. Olingi mwasi, olingi apesa bolumbu, olingi mwasi, mwasi apesa bolumbu na video. Oboni boye ko esala bino nini yango? Badémon wana balati wana, bapacte na bino boto kosigner, bamakambo na bino bosala na mabe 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 wana, hein? Mpo na nini? Lobi ntongo okaba na mwana mwasi ale naolobela, nayebi te bato so baolanda ngai, bokoma, nayebi te so boolanda ngai. Naolobela, naoloba deux choses mbala mo, na mélange yango, na mélange yango mbala moko. Koto naoloba mibali oyo baosenga bato babolumbu ya basi. Nano obali mwasi wana te, nano obimi na ye te, oto bandi kobima na ye na telefone, na réseau sociaux, ta mosusu na Facebook, déjà bandi kosengi bolumbu. Koto naolobela susu baninga oyo baodétruire bamabala ya bato, nde badétruire libala ya fille wana. Mais chance, mobali ya fille wana aza malamu, aleki, apesi lisolo na ye, alobi ke mwasi na ye bapiégeaki ye mpa baninga boye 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 boye. C'est naolobela deux choses na sanction mbala moko, parce que tokomi fatigué, tokomi fatigué mpo tozosala na mpenza mabe mingi, kitoko te. Mibali, botika, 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 botika nanu. Basi mpe botika. Ntango mpo balingi yo neti mwasi, mofille mosusu mpo balingaki ye, azwi, ale atindi. Ntango atindi so mpe babebani na mobali yango, mobali yango abimisi yango lisusu. Vraiment, franchement, totika na biloko tosa, eza kitoko te, Pourquoi bolingi kimia te? Epai bovandi, bolingi kaka mbutu mbutu, désordre, désordre, désordre. Koto totala Bokeci azobelela: "L'heure est grave, l'heure est grave." Bomona teke l'heure est grave. Botika na bamakambo bosala. Yesu akoki koya, aya kokuta bato na bamakambo mosusu ya bamabe mabe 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 oyo bozosalasala. Botika nanu, eza kitoko te. Babiloko oyo tozosala oyo, tozopesa éducation nini na bana? Tolakisa bana oyo ya oyo baolinga sika nini? Bajeune oyo baolinga sika, tolakisa bango nini, hein? Kote otala baninga, so olingi mutu te, va na coin na yo. Soki omoni osepela na libala moninga na te, va na coin, mpo libala wana, moninga wana mpe te moto alokaki yo, yo ozwa libala te mpo kende odétruire libala na ye, hein? Nyonso eutaka mpa Nzambe. Nzambe moto apambola yango. Est ce que ye moto akangi libala na yo, moninga wana, mpo yo kende odétruire vie na ye? Ah, yango balobaka ko so omoni eh, frère na biso mo boye moyembi na moyembi ya, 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 ya banzembo ya mokili wazeka alobaka so omoni mutu boboyani alobi azongeli yo seke abosani likambo moninga mpe so omoni ke bokabwani na ye asengi yo pardon lobi azozongisa soki confiance makasi zaa na ye mayele a moninga ya, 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 ya bien te ntango mosusu amoni ke koto asalaki aresir te alingi sikoyo alukila asala osesese to alukila sikoyo aluka sikoyo asala yango na façon nini mpo koto amekaki aresir te alingi ameka yango na façon mosusu mpo aresir nde basali fille oyo baninga na yo moko basengi yo pardon na feti no to babali yo kutu bayaka te après baye kosengo pardon olimbisi bango bolimbisi ozongi na bango soki camarade makasi ale babengisi yo su na feti nsima mikolo oke na feti kuna omeli ole ale bakamati badroge yo ta makambo asali yo seke plan na bango oyo basalaki liboso bakoa bamonaki baresir te yango ozomona ke basali ke basengi yo pardon babongisi relation bovandi quelque temps après babi topiege su na eloko oyo yango baoloba bozala mayele bozala mayele bozala mayele yana babasi mibali sagesse mayele fe ezala fo kozala sage sagesse eza malamu mingi koleka mayele ya classe bozala mayele mpo moto ya bomo auta mosika to aza kaka penepene oyo boliaka ne bokabulaka ne kwanga ye kaka moto ya bomo auta ne mosika te bamosusu ozomona bango bozoseka na bango bominu nyonso soki tozala nango soki 30 combien na monoko ebimi mais ozokanisa moto wana alingaka alingako te butu na yo oyebi soki apriaka nini butu na yo oyebi soki baceremonie nini asalaka mpo yo ozala na kimia te mpo aniokola yo oyebi bolingi kaka basentiment kolanda kaka bagroupe bagroupe hein? toyebi toboya bato te me yeba moto nini ozotambola na ye yeba moto nini ozozala na ye so omoni deya moto akoti na kati ya libala na ye ye atake moto wana azala na ye mayele kopesa ye lisusu 100 pourcent ya confiance te zala nde mayele sikoyo yo baninga oyo yo oboyaki oyo bango baboyaki olimbisi bango bazongi lisusu bango wana lisusu baye badetruire yo lisusu baoyo nyonso baosala baninga ndenge wana bozwa mapamboli te bozwa yango te soki bozokanisa ntango bosali bato ndenge wana lobi bino bopambwami bopambwama bongo te antuka botika kota mibali botika biloko bosala koto mpe ya bandeko na biso mpe baza bajaloux bajalouse bajaloux bajalouse botika mpe biloko bosala so osepe na vie ya motu te tika ye so mpe omoni olobisa nani ye te tika ye so mpe omoni opesa mbote te tika ye tika kodetruire ye mpo aza oyo osali na mokili te motu moko ayaka te alobi ke yo ngai nabotami awa na ye nga moko eh? na commandement na nga moko biso nyonso nzambe moto asali biso atinda biso na kati ya mokili oyo totosa mpe bavie ya bato torespecte mpe bavie ya bato eza te ke tosalanaka bato mabe tonyokolaka bato bato balelaka eh? Lobi après ça yo ozo niokola mutu. Lobi yo moko ozo luka mapamboli ozwa ngo ndeni. Hmm? En tout cas koto ba ndeko na biso ya basi oyo baza ba jaloux, ba jalousie, ba jalousie wana faut kotika, ba jalousie wana faut kotika. Kota ndeko na biso mibali oyo baza na système kosenga kaka ba photo balingi kaka ba bolumbu ya bato botika so boza procédé so boza procédé botika au nom de Jésus botika système wana ya kitoko te. Botika botika bozobebisa communauté bozobebisa vraiment vraiment biso bacongolais mpena na bacongolais tokomi mpena na ndenge moko seke eleki degre boketshu azobela l'air est grave l'air est grave l'air est grave abokanzwaka na politiki alobanga en général l'air est grave na makambo nyonso tout l'air est grave momo eza momo ya koya koya kodétruire bato te oya kosalaka mabe te hein? Momo eza momo ya kobongisa banzela kobongisa lobi na ngai ezala ndeni lobi na ngai ezala malamu yesu ntango mosusu akoya awa ntango akoya ntango mosusu te me akoya ntango akoya aya akuta ngai na ndeni na position nini na ezaleli nini na misala nini aya akutela biso eh? eza moma kobongisa banzela na biso moma kobongisa mabota na biso moma kobongisa banzela bana na biso moma kobongisa bavi na biso yesu aya kokuta biso mpo tokende na ye elongo Masumu eza malamu te. Nioso tozo detruire na batu okanisi lobi tongo osali yo opambwama opambwama te opambwama te omemi double problème na oyo yo obebisi na ya yo moko na oyo mutu wana obebiseli ye azolela nioso ozongela yo mikumba kaka yango wana ntuka nasangisaki de chize de sujet nyonso nasangisaki yango mbala moko po bilo mosusu ezopesa bato ba méchant ofungola tele boye makambo mosusu ozota ozoba o oh, boni boye ko toza wapi yango? Hein? Toza wapi yango? On dirait tokomi na monde moko boye bato babanga su nzambe te, babanga su makambo te, babanga su makambo mokili yango te, bato baza susu na respect te. Eh? Mibali bakomi procédé, basi kuna bakomi procédé ya kotinda bafoto, mibali bakomi procédé ya kosenga bafoto. Après ça, so boboyani ya bapublie, otala mpe bajalouse kuna na bajalousie kuna, ale ale bokomi kobebisa bavie ya baninga na bino, mpo moninga alobi aza na vie na ye, yo olingi obebisa, odétruire ye. Moninga na moto akabulaka bavie, oyo apesaka vie eza na likolo. Nzambe moto apesaka bato vie ti ozobebisela ye mpo na nini? Mpo ye azalaka alobi na mpasi, aposa yo osepela te. Bandeko na nga, botika, eza kitoko te. Boluka na bokotisa na kimia, bokotisa nanu kimia na bavie na bino, bokotisa na bosembo na bavie na bino. Bolongola nano ya bosoto, bolongola na mitema mabe ya likundu, bolongola na busali te, bosokola na mitema na bino. Bomeka kobongisa na bavie na bino, bomeka kobongisa nano bomoi na bino. Bavie oyo Nzambe apesi biso eza cher, tozwa yango pamba te, eza cher. Soki ozoyeba kobatela yango te, ozoyeba kobongisa yango te, oya koperdre yango, Nzambe mpe aza na punition mpe apesaka bato. Boyebi yango, ntango mabe ezoleka bino mingi, akopunir mpe. Kokanisa teke Nzambe apesaka punition te, Nzambe apesaka mpe punition. Yango wana toyeba mpe kobongisa banzela na biso, bavie na biso, mpo lobi ke bokonzi ya likolo eyamba biso. En tout cas, bandeko na nga, natiki bino. Merci mingi. Nabandi message oyo, conseil oyo, en tout cas na moto oyo akokutana nango libaku, ayoka, ayoka mpenza. Surtout soki osalaka misala wana, so oza motu oyebi odétruire, oza motu oko ozobebisa bato, baza na milimo kaka balingi kaka bolumbu, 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 bolumbu. So bozomona yango, balaissez-passer to visa yango, bokosalela yango soki nini, nazoyeba te. Totika, totika ya kitoko te, ya sali te, sali te. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, totelemi milimo nyonso ya mbindo wana oyo mibali bakomi ya mvute, basi bakomi ya mvute. Totelemeli yango, milimo wana tozobengana yango. Au nom de Jésus de Nazareth, tobengana yango mosika. Natiki bino. En tout cas, franchement, botika malamu. Merci mingi na bandeko baotala biso, bakozwa ta baotala biso. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino, apambola biso na bino. Tocontinue, bokanisa teke te totika. So totiki, namoni kuta eza pire. Faut tocontinue koteya, faut tocontinue koloba biso mpe, faut tocontinue koyoka bato, faut tocontinue mpe kozwa mpe baconseil epa bato, bato mpe bazoya biso. En tout cas, natiki bino, nasengi bino merci. Mbote kaka na bato, bandeko, bafamille, en tout cas mbote mingi, merci mingi. Tokomi na video koya prochaine. Ciao. Ozali Nzambe oyo ayaki na lolenge bato nyonso bayelaka te. Ozali Nzambe oyo akesanaki na bato, ondimaki yo mpe kolata nzoto po ete okóma moto.